Mbote na bino nyonso oyo bolandaka chaîne na biso ya Famille Libota News TV hein? Balobi Famille Libota nde makambo hein? Balobi crime de la noblesse nde eye eye na makambo la famille. La famille balobi awa titre eza te balobi lelo nde makambo eza awa nga na koloba na nga ebele te hein? Babi bato ya keto oyo bazalaka na keto ya Bellevue botala ndenge bato bakomi ko expliquer bino moko bolanda na kotiela bino video oyo bolanda nde ba expliquer ya Gaby nga te bolanda nde bato bakomi ko expliquer ya Gaby moko moko bato oyo babi non trop c'est trop bandeko na nga nakotika bino moko bolanda mpo nga soki nalobi bolobi nalobaka nakotika bino moko bolanda babi eza pasi na mawa Eza pasi na mawa famille libota hum famille libota de Bellevue Kandy la patrona eh nalingaki kaka natiela bino mwa element oyo po bomona niveau oyo batu bazomona mabe oyo batu balobi trop c'est trop avec Bellevue en tout cas mwana mwasi oyo afingami mingi cette fois-ci batu bakoti makambo ya Bellevue bandeko na nga to naloba na no Bellevue aza ya Nzambe aza ya Nzambe Bino moko bokolanda na kotia bino video bokolanda. Et puis na ngai naloba na biso na 15 heures heure de Kinshasa vraiment lelo tosala big live pona film na biso faut totia makelele ya film na biso na invité bino famille libota bokota ebele bobenga na telefone tomonaki deja dessin ya film tomonaki ba acteur totia mwa ba commentaire ya film na biso avant première partie ya film na biso ebanda tosala yango makelele no na live to tosisa live na ba 16 heures wana 16h30 film ebandi ok j'espère que boza d'accord avec moi mpo babi film oyo fo totala yango vraiment kitoko mpo eza film moko kitoko makasi natiki bino bolanda bino moko video oyo et puis on se retrouve après. Okomela Bellevue aigri okomela ye motema mabe na moto asala yo eloko te afinga yo te aswanisa yo te Afinga yo te, aswanisa yo te, asala yo eloko te, olala olamuka okomi aigri. Ya Gaby, maman Olive, mbongo ya maman Olive apesaka Bellevue te. Apparemment bino moko bo respectaka maman Olive te. Bo respectaka ye te ya Gaby. Maman Olive aotonga Bellevue na voyage na bino. Bo respecter ta maman wana po na oyo asala po na bino. Nde bokotisa kombo na ye à tout moment. Eza respect te. Mais mbongo ya maman Olive ya Gaby apesa kaka Bellevue te. Yo pe maman Olive apesa yo. Tango dejà maman maman Olive atiki obenga Bellevue, atiki opesa Bellevue mbongo, mais azo pesa yo po boya na ye voyage. Ya yo osala nango nini? Na vie nde toza boye bato mosusu bayaka na nzela na biso nzambe atiaka bango ba benir biso pour quelque temps faut koyeba ko saisir opportunité ntango ozozwa Reddy Amisi ayemba ozwi mokie bomba mokie lia mokie carrière ya mutu esilaka mandat ya leta mpe esilaka mandat mama Olive esila carrière na yo ya Gaby esila Tango ozuaka ba maman olive osalaka nango nini? Po Bellevue tango azuaka ba maman olive ayebaki kobalusa, ayebaki kotia ba mayele na chaine na ye po aza une fille très intelligente ayebaka ke maman olive akozala wana vie ne mobimba te na oyo maman olive aopesa nga nasomba ba materiel ya bien nasala bureau navandisa chaine po lobi soki maman olive aza te Nakoma aigri te, nayina baninga te. Hein Gabriel? Tango dejà maman Olive abenga susu Bellevue te, mais aobenga yo ti. Ozua ti, osala nango nini? Oh. Yo lokola ba Christian Shoga pe na yo bien nga mpe ba serie moko boye ba Christian Shoga bazala mpe na nga la patrona batika kuani okweya okweyisa porte monnaie. Yo tango tango oza ozua ozalaki enganda oyebaka te ke carrière ya moto esilaka okanisa mama olive oza eternellement wana mandat na ye te esila ozala susu na etuluku ya bato te aotikala na mwa 3 mwa 4 ti mandat na ye te esila bo respecte mama na oyo asala mpo na bino ko to bokotisa kombo na esalaka bien te. Esalaka kitoko te ya Gaby. Oya Gaby. Berti papa na ye na mama na ye bakufa. Aza oblige ya osunga bandeko ne te. Aza oblige te. Aosalisa bango avec amour ya frère et sœur. Aza oblige te. Bellevue wana na ndako navanda na bana bandeko neti. Bongo ba oyo baolia lipa na nguba. Na famille ya president Tshisekedi kutu bato baolia lipa na nguba baza. Na famille ya Joseph Kabila tomona ba bana ya Mzee mosusu. Tomona bango bazolia lipa na nguba. Bongo Bellevue na famille ne balia lipa na nguba te. Est-ce que Bellevue aza obligé? Bellevue aza millionnaire te. Mpe nani alobi ke na vie faut osalisaka makila no? Nani aloba ngo? Nani aloba ke na vie faut osalisaka makila no? Eh ya Gaby, boni ba kimoteya mabe moko boye ezanga tina. Pamela Ebongo, merci. Ba kimoteya mabe moko bokoma nango ezanga tina. Ya Gaby, bango nini bapesaka Bellevue te? Yo pe ya Gaby osalaka chaine ya tumba tumba ekenda wapi? Lelo bakoma oyambo bapesi yo 20 dollars. Chaine na yo osalaka Bellevue ayekolaki koloba mbisi ayebaki ke maman Olive akozala eternellement te. Bazoba lokola bino ba moins intelligente lokola ba bino ba ya Gaby. Boyebaka bokanisa mutu asungaka mutu vie mobimba azalaka te nzambe atia nzambe atindaka mutu na periode moko boye ya vie atindeli yo mutu moko po asunga yo ezalaka periodique mutu wana otikala eternellement na vie na yo te donc soki ozwi mutu aosunga yo bandeko profite saisir occasion bongola Bato ba pesi yo kolia nionso te oloba ke lobi mutu wana ozala ya gaby bellevue nionso bokoma aigri lelo oh ya gaby bo yo ba yo kutu mwana yo geta so omoni kaka omoni ke garçon oyo aza na pasi Est-ce que Bellevue so ba ndeko ne balie lipa soki ba ndeko ya Fatshi mosusu baolia lipa na nguba bana kutu ya Mzee Laurent Desire Kabila Joseph Kabila azalaki na pouvoir baolia lipa na nguba bo ba ndeko ya Bellevue so balie lipa na nguba etali Bellevue na nini Bellevue aza parent na bango te ba ndeko ya Bellevue oyo baolia lipa na nguba bango nyonso mikolo ya Bellevue po Bellevue aza mwa suka bango nde mutu naye balesa Bellevue soso Okomi aigri boye nini yango? Eh ba mbongo ya mitema mabe boye bazalaka na pasi eh. Bozalaka rare ba espèce ya ba mbongo ya mitema mabe. Bazalaka très rare ba mbongo ya mitema mabe bazalaka rare na mokili. Soki ozui te na vie eza faute ya Bellevue te ya Gaby. Ya Gaby, echec na yo kotia yango na mutu ya Bellevue te. Soki yo ba serie moko boye ba shoga ba bengaka yo la patrona tango ozalaka na maman olive lelo maman olive aza aza susu te po alingi ba continue te parce que oyebaka kobomba te Rene Anix ayemba dejà nionso carrière ya moto esilaka mandat l'etat pe esilaka ozui mukie lia ndambu bomba ndambu ya Gaby prepare retraite. Sinon te okokoma motema mabe tala ndenge okomi motema mabe na mutu asali yo eloko te na mokili okoma yo osala ba emission kaka po bapesa yo 20 dollars na 30 dollars kozanga oyo kozanga oyo esalisaka mutu na n'importe quoi ta kozanga ndenge esaliso n'importe quoi ya gabi Ya Gaby ta kozanga nde esali biso n'importe quoi ya Bellevue nini wana bino obombaka te poani ya Gaby obombaka te poani bo moko echec no moto na moto ya Bellevue ko réussir te porte-monnaie esila bango olive akenda carrière nani mandat leta esila Baki motema mabe moko bete. Baki motema mabe moko ezanga ntina, ezanga mutu na makolo. Eza nini? Ya Gaby, eza nini? Esopi yo. Donc nde babenga Bellevue na patrona eswako. Po yo pe base oyo babengaka la patrona. Naye mama Olive akenda, bao continue obengela patrona. Po ayebaka kobomba, ayebaka pe kobalusa. Nzambe pe apesa ye mutu ya mayele ya kokoma film. Bellevue ko boloba nionso oyo boloba po na ye bokende na tata mais bokoma yo pe yo pe moto ya maboke ti bokoloba nionso oyo boloba po na Bellevue ya mabe ok eza ye bokoma coutume de l'ecriture bo Et voilà la famille, j'espère que wana bolandi Neneya ayelaki vraiment ya Gabi. Ozomona ya Gabi trop c'est trop ya Gabi faut vraiment bato basalele ba émission parce que alekisi ki jalousie moko boye mal placé hein ki jalousie ya Gabi tellement eleki ya makasi donc osanti ke mutu azobimisa haine moko boye hein oyo eza ke eza na ntina moko te ya Gabi osuka mabe na komba Bellevue Ya Gaby penza okosuka mabe na kombo ya Bellevue. Yango yo ozo merite kaka ba emission faut vraiment basalela yo ba emission parce que trop c'est trop. Bayinaka moninga boye te. Bellevue na asala yo emission te, Bellevue na aloba mabe mpo na yo te, nani afinga yo te, nani asala eloko moko te contre yo mais yo olamuka no kaka boye. Eh! Jalousie yango mabe makasi eh yaya. Na likambo nini yango? Ah en tout cas yo ozo merite kaka ba video boye penza po olapa eh olapa penza voilà famille libota kaka nde nalobi rendez-vous à 15h juste bye bye tokota ebele eh.